Il me dit, fils de l'homme, ces eaux pourront-ils revivre? J'ai répondu, Seigneur éternel, Yahweh Seko, tu le sais. Yo yebi yango. Il me dit prophétise sur ces eaux. Alobeli ngai te sakola pona mikwa mi. Et dis-leur, pe lobela bango, osement desséché, mikwa yo ekauka. Écoutez la parole de Dieu. Boyoka liloba ya Seko. Ainsi parle le Seigneur. Elobi Yahweh boye. L'Éternel a ses eaux. Kolo alobi na mikwa yo boye. Voici, tala, je vais faire entrer en vous un esprit, et vous vivrez. Je vous donnerai des nerfs, je ferai croître sur vous de la chair, je vous couvrirai de peau, je mettrai en vous un esprit, et vous vivrez, et vous saurez que je suis l'Éternel. J'ai prophétisé selon l'ordre que j'avais reçu. Et comme je prophétisais, il y eut un bruit. Et voici, il se fit un mouvement. Et les eaux s'approchèrent les uns les autres. J'ai regardé. Et voici, il avait des nerfs. Tala ezalaki na miko elataki misisa, la chair crue ezalaki na mosuni ya sika, et la peau les couvrit par-dessus. Pe loposo ezipaki bango likolo. Mais il n'y avait point en eux d'esprit. Kasi kati na bango molimo ezalaki te. Verset 9 fondé vraiment intéressé biso makasi. Il me dit, alobeli ngai, prophétise sakola et parle à l'esprit. Pe lobela molimo. Prophétise, fils de l'homme. Sakola mwana na moto. Et dit à l'esprit. Pe lobela molimo. Ainsi parle le Seigneur. Kolo alobi boye. Éternel. Kolo alobi boye Seko. Esprit. Molimo. Viens des quatre vents. Yaka na mipepe minei. Souffle sur ces morts. Kende ko pepema likolo na bitembe oyo. Et qu'ils revivent. Pe bazonga lisusu na bomo. J'ai prophétisé na sakolaki selon l'ordre qu'il m'avait donné. Kokoka na motindo ya pesaki ngai. Et l'esprit entra en eux. Pe molimo ekotaki kati na bango. Et ils reprirent vie. Pe bazongaki lisusu na bomo. Et ils s'étèrent sur leurs pieds. Pe batelemaki peza na makolo na bango. C'était une armée nombreuse et très nombreuse. Ezalaki lipinga monene penza. Tika kolo apambola litangi na likomi na kombo na Yesu. Amen. Ko pambo ma likomi ni kolo bakeli komi Yesu elimbweli. Pepe sabomo ekati na bana ya Nzambe. Amen. Amen. Bien aimé, kozana molimo na Nzambe za bien. Kolata veste ebangisaka Nzambe te. Amen. Koyemba pe na voix angélique elengisaka pe Nzambe te. Kopesa pe badime ebele ebangisaka pe Nzambe te. Meloko Nzambe alingaka molimo na ye fanda kati na moto. Amen. Amen. Ezala yo ezala nga mote. Atako tozo tambola mitalaka soki molimo na Nzambe azali. Pokoyi kozala mote ozote ya kitoko mais na mayele ya kalasi. Ozalaka nué sans eau. Ozesu na moko te. Ozote ya kana mwa mayele ya kalasi. Nzoka nde molimo asaki ma okala. Asati ka yo kala. Amen. Et oui, zozolo baboye. Alors les vrais adorateurs adoreront le Père en esprit et en vérité. Amen. Les vrais adorateurs. Et vous avez frère bien aimé, il y a adoration et adoration. Nenge to adorer avec ça qui toko. Et ça puis adoration. Nenge to yembiawa. Suki ya pembe ko imana moto na yote, c'est bien. Yondo kilalo la pena c'est qui toko mingi. Et il y a aussi une autre adoration. Il y a quoi les années? Koto sa parole de Dieu. C'est ça la vraie adoration. Amen. Adorer en esprit et en vérité, c'est quoi? C'est-à-dire, ou adorer qu'on landisse la doctrine. La mise en pratique de la parole de Dieu.
Ya ondenge ndenge na zo te ya. Na te ya pe en esprit et en vérité. Amen. Amen. Soko te en esprit et en vérité te ko la hypocrite. Ozalaka otei bato, na tei bato. Moni mwana nzamba azalaka ekobote. Asalaka pitete. Mais na pokwa kwa na kitiko te ya sere moko na bandiko fina fina. Na bandiko fina ya miso. Wana komi hypocrite. Nazo adorer en esprit et en vérité. Amen. Amen. Il faut qu'aper monter na te ape en vérité et en esprit. C'est-à-dire quoi? Oyo nazo te ya ngape na bikela yako. Amen. Comment monter au koloba que frère bien-aimé, ya mwana baka mayele ezalaka université te. Amen. Mayele ezalaka pete motasa na pe théologie. Je suis docteur en exégèse. Na yekola nzambe. Sala boye. Natanga la Sorbonne. Je suis très intelligent. Mais si on continue Job, je vais contredire rien. Je vais contredire yo. Nani nde intelligent. Yo ka réponse à Job. Tozi mo kanda à Job. Je crois dans le chapitre na yango 32 verset 7 à 8. Tangela na biso. Job chapitre 32 verset 7 à 8. Atangela biso. Chapitre 32, 7e ou 8e verset. Je disais en moi-même, les jours parleront. Le grand nombre des années enseignera la sagesse. Mais en réalité, mais en réalité, dans l'homme, c'est l'esprit. Dans l'homme, c'est l'esprit. Le souffle du Tout-Puissant. Le souffle du Tout-Puissant qui donne l'intelligence. Oui, ils ont pensé à Maïele. Amen. Un homme intelligent a sa moto dans la molimo et en sa mekati. Amen. Comment proposer intelligent? Parce que vous êtes étudiant dans l'université, vous êtes étudiante. Mais tous ceux qui nous écoutent en Anzela, au Kamateri biso jipe, au bendi yango tina tolo, au zuni bende au tiki yango polene. Mais vous avez la deuxième licence. Est-ce que vous êtes intelligent? Amen. Parce que vous avez maté ya bon mwende yango. Vous avez pas déchirer, tu vas déchirer na moi niveau tout na yango. Mais ndimano malade dessus eza bien. Frère mokilizo changer makambo ndenge na ndenge. Baseka basa changer ba stratégie mikolo na nzela tala ka bango. Para kotongela mwana uniforme ya kitoko ya molaiti na makolo, mais alobi esimba na makolo te. Akamati uniforme abendi yango tina pandi. Mipende mitikali polele. Nyonso wana ni molimo ya séduction. Amen. Mais yo no bioza intelligent. Vous avez la deuxième licence. Ou ça la troisième cycle. Tobe comme tu ya mayele, tozaka na mayele te. Amen. Dima Mathieu kana ondeko. Amen. Molimo na Nzambe za litomba monene. Yako kama na meka na bate, mote azana molimo na Nzambe te achaka mubuna kana lingomba. Ambu ya na église. Yuko bisana ke mote azana molimo na Nzambe. Mais pasteur Jeto na doteje baruka na kate. Paso la kapete. Molimo ngote molimo ya Nzambe. Et divisé bati. Amen. Secret pour l'ingombe kola, molimo na Nzambe yana asa kati na bino. Molimo ko yana bolingo, molimo ko yana momoko, molimo ko yana kimia, omoni pe lingomba ekoli. Moto news. Oya sani molimo na Nzambe zakate puturu. Amen. Oza poussière. Poussière na bidoko ba pesa ngo na serpali akayango. Tanenge serpali yako mikolo nyonso. Parce que oza na molimo na Nzambe te, oza na poussière. Amen. Pota Nzambe azokila ta akilaka mobulu te. Tango akileka na mokebiki mabeza la nyonso sec. Yako kauka. Si bon ngone balobi. Mais pour Nzambe créer ata il fallait qu'il va perdre moko matana likolo na. Va perdre wane mati likolo
ekomi lipata. Amen. Après lipate baluki mbula ndeso pi mamwe na mabele. Tango mamwe kitile mabele polisi mabele ndesi ko nzamba zwi poussière esangisi poussière wana. Ndembo tolianza la poussière akomi argile. Tadi mabele esangani na mai. Amen. Yango po diable ali ayo ekotala difficile. Amen. Amen. Tadi ke bato ki basangana kanayo. Posa poussière. Amen. Mais que va zonga peu poussière te? Par exemple, ça moto poussière c'est le péché. Pas tant guada sumuki kaka. Azongi poussière. Zamba longoli moni mokati nae. Moni tia poussière, ozonga bika na putulu. Apesi serpa bilei putulu. Amen. Ya ko botabangi sa yote. Ato moni motokati na Prado. Atongi bandako ya minene ya baetage. Soki azana molimo na Nzambe te, c'est un homme animal. Amen. Bato nyama bazali. Bazoleka na ba veste, bazoleka na ba poche, basulie ya ba chair, bazape na kati ya ba muntu ka toyini bango te. Tozape na bosele biso beto tonga. Toso na be mituka. Mais somba mutuka na mai ezakati nayo. Molimo pe zakati nayo. Amen. Nzamba mwana yo moto amona oni amate. Amen. Batu baboya bakozonga ba poussière, David azolo Colossiens on a dit que pourquoi il veut se dans que son poussière pourquoi? Azo senga lisungi ya Nzambe. David azonga poussière te sungangai. Amen. Amen. Dans l'homme c'est l'esprit de Dieu. Lukaka molimo ya na mipepe mina yepe pa likolo na yo poza la moto ya kometa ka tolo te na molimo na Nzambe so poe ba kozana molimo na beta zona kambi sana ochango liboso na wa e bona na molimo na Nzambe tena no bisana ndengo zo tamula liboso muchewa peut-être avo vandi bien aux frères kitoko malamu tozo mono bien mais na butuka Nzambe ndayebaka. Amen. Ozaka na moko na mangobo, moko na simisimi ngambo na spiro, mosusu ngambo na lubunga. Babiro. Oye pa to iza mwana Nzambe zo yemba pe asala kanyoso pona nga, asala nyoso pona yote. Amen. Ndugu na sala kanyoso pona ngai, asala nyoso nini? Ozo senga pe libala nazo mobali. Ozaka na libala ya molili. Amen. Obo di amen. Amen. Mate ya lola ya moyo. Amen. Tabeki ni watu kina ukanete aeroport dengoa. Togo pumpa pe mwa moke. Mais autres parler pour na molimo na Nzambe adorer Dieu en esprit et en vérité. Amen. To sema ko na kati na solo. Na molimo na solo. Amen. Tolo ngola hypocrisie. Moté ya zote ya vraiment apiko ko saki mandaka makamo mo quelque part. Aye pe na église a pe alikipe ne mo ser moko pe bwe balo kufa na ye. Nazo ibiso ser ke sota ko linga mosali ya Nzambe, ozobi benga na de malédiction. Amen. C'est ça. Na bomo na yo. Amen. Ote na beta ke mo alibaku ka ka libaku. Longola kama makambo ya libaku. Mikitisa tumbele pa ya Nzambe. Libaku ezala kozo tambolo yebi te to beti libaku. Amen. Mais ti tango libanzo ekoya molimo zo convaincre yote. On dit que l'esprit de Dieu vous convaincra du péché. Amen. Ti libanzo ye motia yeta libanzo na lela mabe. Apapa sina ngai pe. Elongina no libanzo yekomi lisolo ya monoko na monoko. Yekomi rendez-vous tokuta na wapi? Na parke be kuna na spiro. Kuna ba frère bazalaka mingi te. Ba frère nde bazali te. Mais otalaka likolo? Amen. Kuna pasteur azali te. Pokoti na kati na chambre, bandi cérémonie nyonso. Nyonso te bokomi na etape ya suka. Ndio benga ngoli baku. Tango na molimo na Nzambe aze wapi? Ezaka processus molai Omoza la gazine ya manado akaka brutalité kwa wana makabwesiri. Media moto. C'est tout un processus. Na ndirajo solo ke tenga Nzambe zolo be watelo ko mokote.
pe oyozo yemba wa papa yaka e sotia ye kokota so bato bakokota bazo bato bana molimo ya Nzambe. Parce que le Saint-Esprit dans la casso. Très bien. Amen. Très bien. Amen. Amen. Tota kate chrétien na ngwana no poye ba ke molimo na bazala kande so. Modela to seka monge ko kiwa na betika loko na betika na okina kati. Ponga to sa ngonga ebele. Tozi votre magiste. Tozi Ephésiens chapitre 7 verset 30. Non pas non ka pona esprit wa na esprit anzambo esengelo za na yango. Tukosimba 4 va tukotambola wana o comprendre makambo to kota tio comprendre mipepe mini ezo kumba molimo na Nzambe. Po molimo Nzambe afata kabisika nyonso te. O kota molimo na Nzambe azali. Papa yipesi makombo ngana na trakamo liso ya Nzambe. Nazalaka lipeka ya Nzambe. Nazalaka mopende ya Nzambe. Nzambe yebisinga bo Nzambe ngwazo lo beloba kama ngwazo noko na yo so likoko na yo. Na yibo to mona kana na Bible mo to mona kola Salomo. Nzamba swali kaka defa na vision. Defa seulement na kaso na kati na Bible. Amona neka mbala mibale na vision boye. Mais moto ya pese sagesse roi ya Israël. Miuza la kaka tana kati na wese mota na kati ya wesa usukola babingi na telefone nzamba la kisinga boye. Nzamba miuza la kate noko ya Nzambe nzamba la koko no to noko na yo. Partout on va dire dans le salon, ba téléphone papa na obela nzamba itabi tata mwasi na yo anazala kana lubunga yenda koloka yo. Oli monana, il faut faire beaucoup d'attention comme la radio des hommes. Nataka ba radio kama kama. Nataka mimi liso ya Nzambe. Loketo ya Nzambe. Musapi ya Nzambe. Lipeka ya Nzambe. Mukongwe basa tondi partout. Ya kusoko tana molimo na Nzambe te ko tana séduire. Tuna docteur j'ai na bomba. Azaki pena kisanganya. Akitiku na wabenga soki mopanga ya lola. Yo mutu na mopanga ya lola. Mopanga ne loba Nzambe Yesu yemoko. Abandiko banakati na bomba. Abenge papa na makamaka classe na ngeta mbola kate. Oui, na bio ngati sapato ya rouge. Mwani le papa le kino na zola kana monjamboli. Mokolo moko ba frère mon gabi papa Yesu akomi na bomba. Yesu akomi na bomba. Frère assemblée des saints. Beaucoup de radio te. Moto wangi mopaka ya Nzamba olo baka moso ka papa biso tedi evatirier wana. Zonga sima. Eloko eza wana te. Sibanga ngisi bango wana. Amen. Soko na molimo ya Nzambe te. Okomema mama makambo ya mokili. Yanga molimo Nzambe za litomba monene frère. Amen. Eleki ba oh. Mais eleki orati. Olo question ya lola. Molimo ya Nzambe eleki diamant. Eleki diamant, eleki lengo ya diamant. Eleki 100 kilo d'or. Amen. Okoyi kosomba kilo d'or lelo 100 kilo ya or, lengo ya diamant. Kaka yalope okufi otiki yango. Esiko sana molimo ya Nzambe ya kwa moyo na lola. Amen. Molimo ya Nzambe na bakaso. Soko sana molimo na Nzambe te kote elidia na lola te. Ata ndoko yembo koganga wana fierté nyonso. Abinga yemba ka kitoko yoka mongongo. Yoka luwanja soka tindi luwanja wa somo. Neza mazota alobi eska zana elembo na ya Nzambe. Totaka na no molimo ya Nzambe za bien. Ephésiens chapitre 4 verset 30. Takira biso na ngoa. Ephésiens 4 30e verset. Pour ebo koza mwana ya Nzambe il faut le Saint-Esprit. N'attristez pas le Saint-Esprit de Dieu. Par lesquels vous avez été scellés pour les jours de la rédemption. Amen. Vous avez été scellés. C'est-à-dire que vous avez la rédemption. Rédemption. Oui, bakango. Rédemption ya nzoto na ya molimo. Parce que Ada akufa 2 fois. Balobi ke mokolo okolia okokufa solo. Mais alia molimo 2 fois kina no liboso. Aben nzoto pe ekokufa. Yango Yesu a kosala pe de rédemption. Ndenge ozawa na molimo ozali déjà racheté. Amen. Maintenant nzoto na nesiko la bité. Tina mokolo enlèvement. Très bien. Yango mona nzoto takaka mola boki na tongo bolombo. Et quand on va dire que tous tous alvé salima va pas aventurer. Alvé salima oyone tolama o ka tusu mokongo pasi. O ka tusu kiste lisusu. Et moïde dans lisusu quel enlèvement. Kuna maladie kozala te. Amen.
la paix consolateur to so calmer ça c'est déjà. Oh. Mettons comme on a la para, on a la bâtie, on dit que pendant qu'il faut aider qu'on est dans mon kiri, to so neto la main. Faut enseignement. Amen. Peut-être il tombe côté que ça va. Quel enlèvement. Donc mon limo na nzamba dans la kaso. Parce qu'il y a pose dans la capelle lettre. Amen. Même dans mon kiri. Au lettre où tu n'es pas gouverneur de la province. Baye nangoa, notre circulaire, yangoy. Ataba commis moi, monsieur le gouverneur Constant Omata. J'arrête ceci à commis ici à Soukiwa. Ça saut, ils ont sa valeur. Amen. C'est ça que vous dites. Pas d'administration, c'est pas bien en Omara. Et là, vous avez authenticité à mon kanda. Que l'être où tu n'es pas à mon compte, c'est pas mon assaut à gouverneur. Gouverneur a tieso na yepe a signé mon kanda est au sami. C'est moi comment on a pas que nani pour mon kanda pour l'être à amana indi mama yanali amane. C'est ça que des so ya mon konzi. Amen. Amen. Tant que tu sois à mon konzi a tena mon kanda, nde mon kanda ezui valeur. Yo biso ko na so ya nzambe te oza sa valeur. Ozo chauffer papa mawa. Amen. Amen. Na mote biso ko zangi pe mo so ya nzambe zo te na kintuntu. Ozo na kalipato ezangi mai. Amen. Nué sazo. C'est ça. Amen. Ozo te kana ma kintuntu ya njoto. Mais boli mosaki mon kala. Amen. Mongana tsaka tembe na ka baba kali ke para binza be so ape so molimo. Elongwakate. De bona kana kutozo la kate baba. Pona moi David azo sa na Seigneur, ne me retire pas ton Saint-Esprit. Dans mon candidat, Somme chapitre 51, quelque part, dans le monde, il y a ça me kolo. On longola moli mon okati na ngate. Tanga otumbe na puta akanaye kolinga mwasi ya nani ya Yuri. Ya Batshe bazo la kolo. On retire moli mon okati kati na ngaite. Oyoko moli mo angweza kebe moli mo wasunga opete moli mo na vele lo bay. Bate le lo bay. Bo kifafa ngwesi la kate mo sali ya nzambe. Kifafa kaka mkebo wasombe. Wasombe. Molimo na nzambe asungo pyotere mangwite. Est-ce que vous avez mo sali ya nzambe sawa? Vous avez mona ya nzambe sawa? Amen. Vous avez la lettre ya nzambe totaka mokata na 2 Corinthiens chapitre 3 verset 3. Vous avez la lettre ya nzambe. Vous êtes manifestement une lettre de Christ. Bozali, c'est-à-dire que mon candidat à Christ, oyo zo mona na polele. Amen. Eza mon candidat eza na kan na enveloppe. Frère bien aimé, ndenge tozo te tozo koma na bomo na yo. Amen. Tozo koma. Mais libanda batanga pe mon candidat yako. Amen. C'est-à-dire ozalo kona pancarte. Amen. Batino na koti na moni bachawa, hôpital mo so ipana ba mama bakomi wana. C'est-à-dire motivé aux autres à plein travail avec à hôpital les alliés. Je suis que batanga kanini pona yo. Tango tambola. Ola kisaka nami kana na batala ke oyo tala bosatu ndenge zo talisa. Ata baona na basatu bazate me oyo aza mosatu. Amen. Pona na mosusu oyo so akoti ngai na okota. Amen. Ozamaka ini lettre. Ndenge zo te ozamba iloba na nzambe. Ezoko makati na bombo na yo. Mais yoka kitana sema mukema ba nini? Yoka ni mazolo ba. Écrite par notre ministère. Oye ezoko mama na mosala na biso, c'est-à-dire par le ministère. Ndenge nazote ya awa nazoko mana bombo na yo. Amen. Ozalaka lettre ya Christ. Batanga pe bombo ya Kristo kati na yo. Amen. Lukuza la lettre ko ya Christ ndenzamba zwa sona ye. Molimo na ye achekati nayo. Amen. Yabo molimo ya nzambe zana litomba makasi. Na kemse kwa kwenda kwa meme trende kwa wesoza na molimo na nzambe toza kebembe. Amen. Miku kufa pona nini? Sipoza yaki molimo te. C'était bazoza mosali ya nzambe prophète na bike za prophétie pour na peuple Israël na obenda na doctrine. Amen. Awa Israël nda kufa pourquoi akangami na baitole azima nzambe a starté nzamba mi retire kati na bango molimo na nzamba lui kati na bango
batikali mikuwa ya kokauka po nzambe atiaka moto pamba te soki nzambe boyo yo akotika opamba te fa beta yo bongo ye nzambe azalaka. Amen. Batikali ya kokauka penza nie très sec na kati ya vale ati nzambe imilieba. Amen. Amen. Mais nzambe azobenga mosakoli na ye ayebisi alobi atuni ye motuna alobi eske prophète mikuye kozonga so na bomoi nasipeki na réponse ya prophète. Amen. Bien aimé nzambe ana kapasité ata so kauka azongi so na bomoi yo ndimanda kote. Nzambe ana kapasité so bamoja ko so kauka oso sila na famille ozaye me déconsidéré réunion ya libota soki moto akomi matanga bakonsultaka ta yo te. Nzambe ana kapasité kaka lelo sa effort na yo atombola yo bato mpe bakamwa yoka réponse ya mosakoli. Seigneur éternel, tu le sais. Motema bomoi ya bozalaka nzambe ye moko yango otielaka moto point na vie na ye te oyo na ye se esili soki olelo ozolia mwa bien lelo otali muna bi ya wana si asila yo za nzambe osisa bomoi na ye tika nzambe atiele point omoni ye nde lelo lobi no yebi yango. Amen. Amen. Mikuwa ekauki nyonso ndalongi mosakoli yaka yebisa mikuwa oyo bakoyebisa mokuwa kasi na litoi te si litoi nde yo kaka ana comprendre lelo ezalaki mikuwa te ezalaki nde bato baabandone nzambe nde batikali ya kokauka. Amen. Lokola Adam bwaki nzambe adesobéir azongaki nini poussière. Amen. Azangi mai azangi na makila siba mwende zali olobi ntango bacreye na potopoto akomi argile nzambe asouffle ata akomi ame vivante akomi molimo na bomoi c'est-à-dire na kati na ata kokuta mai na ame osoko ozwi na Lévitique babike makila nde ezalaka ame te na Lévitique ebi okolia nyama te na makila parce que molimo ame ya nyama eza na kati ya makila. C'est-à-dire que ntango azosouffle na kati na azopesa mai na makila mpe ezokota ti ntango diable azoya péché ekoti kaka mai na makila elongwi otikali poussière. C'est que absence ya mai na makila mpe ozokaka poussière. Amen. Yango na ekulusu Jésus aye atali premier Adam azonga poussière. C'est-à-dire que mai ezate makila pesate abida tike boyete ifuna songi sene mai na makila. Amen. Yango ba yeba tali bango ba buki ba mosusu makolo ba yeba buka kata bodo tike buka kate mais soda wana su inspiration ya nzamba jili konga atumini elimaki mai na makila. Pourquoi mabelezo mai ezo makila elongwa poussière mais ezonga na bombo ya mer meme na mokili soki moto nangi mai na makila akokufa. Amen. Yemo kasi bazoopere moto bazoopere mozala mwana bi pour que eta 5 chasses ya makila pour ko prévoir que soki makila ngi siri bazongisa mbala moko bache makila bache pe serum na mwana kwa fero voyage mwana aéroport na bambuka na webo mamuta sa mbeli boke na Kisasa akota na avion ngambo bache makila ngambo bache mai baba alisoki kama mwana makila siri akozonga na poussière c'est-à-dire akokufa. Amen. Yako Yesu yaki na mai na makila. Pourquoi Adam azonga ki poussière azonga na bomoi. Yako bikuye kauba ki nyos yo kaza balobi sakolela bikuwa owa ebisa bango boye na koya ko visiter bango bakozonga na bomoi osakola bandiko sakola bikuwa boyoka nzamba yeko tala bino akozonga na boye tango azosakola pali bruit esalemi mukuwa na mukuwa bandiko luka esiko ya zalaki po ezalaki na mobulu mobulu te
Aziki ndenge yoze wana soki okufa kabi mokwa mokauki mokwa no ya mopende ekende na wanyarukula krane no ekende na yakusu krane no yakote pa na mokwa mosusu te elwaka moninga na ye krane ekangama na yango. Amen. Priye salemi bata banere ye misuni ye misisa ye mais molimo nde azalaki te. Amen. Pour dire que ata omoni moto avimbi bazobenge mwasi nde nzoto mais taka ata na molimo ya Nzambe te azalaka poussière. Amen. Moto abangisa yo te alengisa pe yo te. Valere ya moto epai ya Nzambe ezalaka bozwi ya mokili te. Bozwi soki moto ana bozwi soki ate Nzambe na kati na ye aza moto ya lokumu. Soki bozwi eza ya Nzambe te yango moto lulaka bozwi ya mokili. Leo na poser basema na ngaya matete na zeli na ngana tonga bieske ndenge mokili eta na crise boise. Député moko aye apenza na tongo boye ko prado atelemi. Aina liboto na lingina bala mwana oyo. President ka kukanga kufunga mulango. Penza boye $1,500. Siko sere reaction na msere kozala nini? Yo kawala baba na komenda na lingomba, ukomenda lingomba se ko ya chitaka loposo na ye. Et tu penses à acheter la personnalité. On lui dit bozu mais c'est pas bozu ane uti yebi angote. Tika ata bobola mezana molimo ya Nzambe. Ozona valeur epa ya Nzambe. Amen. Ndesi ko banzatani bisudipese ye. Loposo pese boti bazaka bibembe. Pourquoi molimo aye na note. Amen. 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 Des ans, je suis pas un prophète Ézéchiel. C'est-à-dire, prophétie à l'Ibosso, bon, moi, un peu sanitaire. C'est-à-dire, à Sakola Balabo, dans le premier parler, mais celui qui a vieux à tête. Il fallait maintenant que Sakola, il se souvient de la Bible. En premier parler de ma parabole. Ne ma parabole vieux à la quitter. Amen. Nous avons makila banyama ya bangombe nyoso leka ma parabole. Les paraboles banda ko banda Genèse ti na Jean. Ma parabole ya kwa. Ako banda ko maka Bible ko maka Bible mabe. Ancienne alliance banda na Genèse ti na lettre ya Jean. Nouvelle alliance banda na acte ti ke kuna. Pour même Jésus ayeka la parabole. Amen. Amen. Mokolo molimo azokita nde deuxième parler. Oui, azo pesa vinde yakwa. Yango tango yako mbala yo bidoko na zoloba. Sakola sikoyo na mipepe mine. Amen. Benga esprit eya na 4 enfants. Nde tema na biso ya Bwana. Nda pa mona modabi esprit moko. Balobi les esprits, un seul esprit, mais ni pepe mine, ndeme mayango. Asakweni molimo, ni pepe ye mine, essoufflé tindiki molimo ya Nzambe, likolo na mikuwa. Amen. Mikuwa mizongi na bomoe. Ndeme na biso yango wana. Les 4 vents porteurs de l'esprit. Mi pepe minei wezo mema molimo moko molimo ya Nzambe wale toko naviguer na yango toko tripler watu kota eza facile à comprendre yango facilement. Amen. Yaka na losambo on comprendre yango. Amen. Nazo biso ke yo moto so kauki wana oyi mona ke so siliko bange wako te. Amen. Ata misala ezo tambola te koli ekomi difficile. Les lobes comme qu'on change formule à ma pondu. Le gars va topoquer. Les lobes les bochons. Le bibuna est fort chélé. Mon colocuna ce qui botau. Mon colocuna ce qui bombolo. Mon colocuna ce qui combat. Mon colocuna dit fort toto. Amen. Dès que la côté qui s'abat les athées, côté Nzambe. Kangama na Nzambe. Apo mona ni pamba. Ozoa na seya bikoke zotanga. Metaki ozana mai kati na yo. Molimo ya Nzambe kati na yo. Ozambo tuna valeur.
Amen. Yango nzamba sunga na poko na lelo. Wazalaki mikuwa nzamba zongi Israeli kwa moyo. Oya kaukaki po ye ata na désert bimisaka mai. A changer motindo na yo. Esika bakomeliaki nzoto apesa lobiko. Esika liwa ekonzaki bombo yetalisama. Amen. Zamba sunga tokota na 80 bikobe ekoya. Kimia dipamboli ya Nzambe, elonga ya Nzambe, ezali koona moko na moko, na kombo na Nkolo Yesu Kristo. Amen. En vérité, en esprit, et votre retour à l'élan. Amen. Si par exemple, si vous avez dit que vous avez adoré Nzambe, na molimo, pe na solo, na hypocrisie, Amen. Qu'on n'a pas mon la mission. Tout ça que la voix vous guette.